Sikoyo ntango yo ozosala bongo, ntango yo ozolinga bafibaka yo likata bongo, yo libola mama ofiba yango te pwani, Libola mama na libela mama, ozoka mama nkele. So olingi mwasi, ntango osiba likata, ozosiba mobali na yo, bozosiba na mwasi na mobali. Epasika lisusu balobi site na bino yango oyo Afushetu TV. Afushetu TV balobi nkombo yango kitoko na Swahili, Afushetu TV. Donc ntango ozoloba nkombo bozo raisonner fourchette ndenge okoki kolia eh, pomme de terre, ndenge okoki kolia mbisi, ndenge okoki kolia poisson. Afushetu TV, yaya, bosabone, bosabone bino tu, bosabone bino nyonso massivement. Ya boye ezala te, makambo ya kitoko eza awa. Balobi keno olingaka oseka, olingaka eh, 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 omona bacomédien bino solo bolingaka na kati ya Fourchette TV. Bosabone, yaya, ndenge kaka Bible ezoloba na biso: mikitisa lokola fufu, ekatela etombola yo. Tala niveau élévation. Donc yo mikitisi lokola fufu na nzungu, ekatela etomboli yo. Merci beaucoup, Fourchette TV. Vraiment babi ya boye bazwaka ya boye, so nga mo te baoza mpe kalokwanga te, ngai bango kaka eza molai mobose na lelo fort affiché tout babisuka ebele ebele babi. Vraiment makambo ya boye, il faut ezalaka bien. Kazanga lelo bokamwa nyese bino na kanda na kanda, parce que bafille baokosa bino, bato baokosa bino tellement ebele. Ozomona naza vraiment na esengo te na kanda. Comment c'est possible, Mobali na yo moko, biso tu totanga na baekole. Nga naza kose souvenir na kala, tozalaka na bamadame ya baéducation la vie, banda opesa biso baconseil wana. Yango moninga Bianka na kanga yo, amoni mpe lelo nakoma oede bino. Sikoyo ya boye, ntango yo moko mama oza vraiment na mobali na yo, Nzambe mpe azwi babiloko abia nzoto apesi yo, azwi mpe nzoto ya propre apesi yo, Il faut sala nini? Rôle no eza nini epa mobali na yo? Rôle no vraiment eza nini ntango oza mobali na yo? Yaya, bamindele kutu mpe baeda biso. Ntango bamindele basalaka babolingo na bango, omona eza na ta moko boye, mobali aofiba mwasi ma libolo. Omona ye moko osentir ke yo moto otala yango kutu likata etelemi yo. À partir ya film oyo bango bazosala, yo verse na ndako, yo mpe mwasi otala yango. Ntango otala yango, ezopesa mpe, ezopesa yo moko mpe na ba inspiration. Osala nini ntango oza mobali no na chambre? Yaya, Nestlé ekita nango, miel ekita, baya kosalela ko makambo mosusu te. Oyo lelo regrete, olobaka fille wana andoki. Soki omoni mobali no azokoka te, mobali no ana force te, eza nini? Eza yo mwasi nde moto oede mobali na yo. So mobali no azalaka abeti moko alembi, osala nini, Osala nini? Badocteur bato mpe baza na bango ebele ebele. So si réellement olinga mobali na yo, mpo lelo tozomona bacouple ebele ezokufa, o mobali wana azokoka te, o mwasi wana azokoka te, eza nini? So olinga mobali na yo, okoede, okutani na médecin. Médecin opesa bino ba traitement oyo ekozwa mwasi na mobali. Ntango bando ya ntango mobali na ozwa bakisi wana, yo mwasi obanda osala nini? Hmm? Mwasi yo moko obanda osala nini? Obanda kozwa mobali na yo ozolakisa ke na ndako so boye mpo yo moko mpe mwasi fo oyeba ke eloko mobali likata mobali na ngai ebandi kotelema to te. Ba stratégie ebele ezali oyo mwasi okobanda otemisaka likata mobali na yo eza nini? Soki bowuti hôpital boye bovandi na ndako obandi oswa na papa, olaliseli papa miso, obandi kosimba papa na nzoto, omona ozosimba papa na nzoto, ozosimba papa na nzoto. Soki osisi kosimba papa na nzoto, ozwi na likata papa, omeki na kotelemisa yango, tala si réellement bakisi traitement papa azozwa soki ezosala. Obandi ozwa, il faut bonbon mpe fo ezalaka. Ozwi na likata papa, otie na monoko, osala yango malembe. Omona ke mobali no lelo so akoma otelema, yaya, azwelo mbanda te. Mais eza te ke lelo so mobali no eloko no ezotelema te, likata papa ezotelema te, yo okoma okezwela papa mbanda, okelukele mwa butu mo mpo abetaka ye. Sikoyo ntango papa akutana na mwasi moko boye, alakisi babiloko wana, to mwasi wana aide papa, omona yango te ke yo ata butu moko ozomerite yango te. Babutu nyonso to ekomi kaka ya mwasi wana. Et surtout soki mpo aza mwasi oyo ayebi osala na ye, mwasi oyo ayeba kosala na, azwi miel, apetikisi yango nzoto mobimba. Mama ye nayesa bino, naza na nzoto ya kitoko, nzoto ya bien. Oso mibali na bino kani baotalanga bo ntango baomona nga nde baoya poto, nayebi juillet bayaka poto, bayaka kini pamba pamba, omona. Mais nazalaka na posa ya mibali na bino te, mpo nga mpe naluka mobali na nga moko ayo abalanga. Nalinga na kutu mibali ya bato te. Siko ntango yo ozosala bongo, osunga mobali no, toki ozoli butu mbanda moko boye ya mwana mokie, akoma kolalaka yo, akoma kotelemisa ko makolo, akoma kosimbaka mabelo eza ya papa. Korespecte na premièrement mobali no te. Et puis deuxièmement, soki mpe papa amoni ke ake non, naza na mwasi oyo azokoka kosatisfaire ngai te malgré tout ngai na bawaniko na nga, so abetika ku moko, alembi, ata osimbi nde nzoto etelema te. Mais soki akutani na fille moko boye, ndeti akutani na biso babianka zanga, nakokende papa na hôpital, baye sula ebengo baza we, nakende epai ya sula ebengo, nakende na kinkole, docteur sula ebengo apesi kisi, apesi traitement, to docteur Mwanjali apesi, to mama la reine, to mama nana. Ntango baopesa papa traitement wana, ngai nabi mwasi malamu parce que na aide ye. Yeba epa no banozalaka toujours ba raison: non, je suis fatigué, je pars une, je pars à une réunion, je fais comme ça, je vais, je vais, je vais, je vais, je vais. Ekomi ka toujours des raisons chez toi. Mpo nini? Bianca azanga nde moto abongisi ye. Ntango bando ya tiko to bando osiba na ngai na ye, obe elengi nini to bando oyoka, obi guni to bando oyoka na papa, Gu nini vraiment soki ayepa na nga, obi elengi nini opesi na osala ye de façon que amona o lisu te. Bana no baoniokwama te, mpo naza na motema oniokola bana bato te. Nga mo mpe na na mwana, ozomona, na ozwa bana na yo bakomi bana na nga, mpo yo mo nde moto operdre mobali no. Soki mpo perdre mobali no te, fo yokanga Bianca zanga, ozomona, fo yokanga Bianca zanga. Ezalaka badimanche oyo ezalaka ke esenga papa na mama ifo bazala babeta tour. Sikoyo so bokende ti place moko boye, eza bacouple eza tellement ebele, Bacouple eza vraiment ebele place wana, baza na bana na bango, bake kose détendre. Sikoyo yo oza tout moment kaka papa soki asimbi bo ah, ozomona bato te ah, ozomona bato te ozomona me ngai nakosala yango mpo oza mobali na ngai bana na baya kokuta ngai na mobali na ngai eh, bolingo na biso ekóma jamais ya kala jamais kuta enuna azalaka bolingo na nga aza bebe na nga don naboti eh, bana na naboti mpo baa bana na nga naboti bango me mobali na nga na otika opesa etant te mwasi mo bo azwela ngai jamais ozomona jamais na otika osala yango jamais na piscine ozala na mobali na nga ata kutu oza lisoko monene lukasi eloni mobali na nga aza mobali na nga yaya so namoni ke esengi nakoma omona tentation mo esengi esengi kalala nga ata na piscine olala nga mpo aza mobali na nga yaya fo batela mobali noko mibali bapasi mibali bapasi omona basi vraiment so otali bien majorité basi toza ebele sikoyo yo ozwi chance babali yo yaya ozwi chance babali yo batio mpe na ndako hmm? Merci nini opesa mobali wana oliki akutana na nzela na nga nga na banda osibe mpo naza nzoto abie nzoto ya propre hmm? okuna longoli te bo mokolo eza sikoyo na longoli kasi bitrouble bozwa hmm? bitrouble nini bozwa ah, bitrouble combien bozwa combien de personnes bozwa trouble yaya nalingi te bacouple na bino mabala na bino ebeba s'il vous plaît Nalingi mabala na bino ebeba te. Donc nalingi mwasi fo yeba osiba mobali na yo. Ozwi miel, miel, miel. Otangiseli papa na tolo. Hmm? Toza mbonga miel te. Ata Nestlé 1000 francs 6200 bon. Ya monene bien. Osopi na tolo na yo mabele na yo. Osopi. Hein? Ba biloko ya boye yango omona baodete lesa moye bazwela bango bambanda ya te bamifi lesa omona ndeti ba waterloo mon cordon moye bazwela mbanda ya te mpo ayebi hein? Ndeti shilo ozomona cameraman oyo afilma ne kutu film ya jésus te me ayaka ntango jésus omata azwaka nde jésus omata moye bazwela mbanda ya te mpo ayebi ozomona Boss na nga moyen bazelo ye mbanda eza te po aye ye kutu seka 3 heures du matin ayebi bongo yo secret ya Nestle boss na nga ayebi bongo yo yo ozomona ka toboti na bana mibale toboti na bana misato te bolingo ekomaka bongo te yaya ata boa na bana 10 bolembaka so bokomi na ba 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 78 ans je crois mpo nga ata toza na 50 ata tokomi na ba 58 soki mpo tokomi na ba 60 mobali na nga aza kaka bebe tokobanda osibana bana na bana bavandi na sala to na chambre na bango nga na mobali boza na droit kokomisa biso mibange te parce que aza mobali na nga lelo tomona bapapa ebele bakoma ozwa biso bana mike mpo na nini mama ye moko amikomisi mokolo mama ye moko aminuni mama ye moko amisali erreur ozomona mpo soki papa ameki kosenga ye aza kaka esi tokoli tala bana oui bien sûr e mokolo moko mpe ata mwa waniko mo mpe kokoleka nango peti ozwi ma miel to nestle opetikisi yango na tolo na yo soit na tolo ya papa obandi ma kolembola mobali no tolo bwe hein? Ozomela mobali na yo na tolo na ye ozosimba yango nde ozosise yango lokola ozosise likata me ozosise tolo hein? Omona wana eza na tolo ya papa ntango osilisa na tolo ya papa ozwi nescle wana osopi yango na likata su ya papa hmm? Omoni ekoma supposons eza nescle oza likata papa oza nescle na olanda kaka ota nescle wana siko naye nango mona motu wana ti naye nango boye omona yango na osala. Na osise mobali na nga na opesa gout oyo motu moko no ata otika opesa mobali na nga. So nasilisi nazwa miel wana na otia na kati ya litoi ya papa te, natie kaka likolo ya litoi ya papa. Moni na nsima litoi ya papa, nakangi litoi ya papa boye, nazwi mwa Nestle ndambo nalekisi kaka na nsima litoi. Ntango nazofiba boye, nazofiba nsima litoi ya papa, nazwi mwa lolemo na ngai nalekisi na mwa nsima litoi ya papa mokie kaka. Ozomona ntango ozosimba papa, ozosala papa bongo, papa azoyoka bien, papa azoyoka gout, papa azoyoka elengi. Yaya eza nini? Hein? Eza nini? Nazalaka na souci ya ba nazalaka na posa ba divorce te. Nalingaka pe te kosala moto mabe. Nazalaka na besoin que bo comprendre. Nazalaka na souci que no ba couple na bino bozala heureuse na bandako na bino. Et non que lo ba couple na bino bo bozala ba problème po mwasi oyebaki kosiba mobali no te, po mobali oyebi osiba mwasi te. Non. Mwasi pe aza moto, aza moto ya ba sentiment. Ntango yo ozolinga bafibaka yo likata, bongo yo libola mama ofiba yango te pwani? Libola mama na libela mama, ozoka mama nkele. So olingi mwasi na yo, okomisa mwasi no propre, osombele sous-vêtement bien, osombele soutien kitoko. Ozomona mama aza mwasi ya soin to ya salite azalaka te. Mobali oyo alingaka mwasi na ye, afasonaka mwasi na ye. Hein? Ba biloko ya bongo ya loka ba, ba meda passeport rouge. Bango niveau babongisaka basi na bango, niveau basalaka basi na bango. Omona mobali na France ma otindela mwasi na ye 100 euros. Ozomona po mwasi na azalaka propre, azala chic, okutu ye aza mosika, ma obongisa mwasi na ye. Hein? Ba exemple ya meda ba passeport rouge, il faut bozwaka yango ti. Naobi bato tout basepelaka na Bianca Zanga. Lelo nayaki nateya bino, namonisa bino mwasi ndenge azalaka na mobali na ye. Mwasi faut kozalaka trop sexy à tout moment. À tout moment. Oza na moment moko to koki olemba, il faut ozala toujours sexy. Ntango osiba likata, ozosiba mobali na yo, bozosiba na mwasi na mobali, bosala eloko moko boye. Sikoyo papa awuti mosala, aya okuto na pantalon ya jean, chemise ya jean, kangi bouton ti likolo, okomi kaka ekomi col pastoral to nini? Non, mama fo oyebaka partie ya nzoto no eza ya mobali na yo. Ntango oza na ndako no, oza na ndako na yo, fo mobali no ayebake boa na kati ya ndako. Fo mobali no ayebake boa na kati ya ndako, fo asentir yo ti siko asentir yo ndeni aussi longtemps yo oyebi na okobongama te. Ayoko nde nini? Yo oyebi no kobongama te. Omona bato tu balingaka nga, bato tu basepelaka na nga. Numero na nga yango wana 089 80 690 20, 089 80 690 20. So bobengi Bianca Zanga, boza dessus te. Bomona kutu peut-être boyoka kutu oyo na boyoka te, ope na bomona te. Ozomona mwasi faut koyeba ozala trop sexy, ndisalaka bien. Bisous, nalingi bino mingi.